Lelo tozo sela bino makusa. Makusa mweza nini? Soso ya mboka. Soso ya mboka bacha lumba lumba na kati. Donc yango bevite na biso basenga kibiso. Chaîne de YouTube ONG7, Barbie ONG7, chaîne Yassika. ONG7 TV. ONG7 TV. Ah, bonjour, ma fille, mais elle est bien, elle est bien. Idée professionnelle. Idée professionnelle. Chaîne de nouveau. Pas comme des autres, quoi, Barbie. Ah, on est place, ma cambouzali. Bonjour, bonjour, bonsoir, Balantina Bisso, ya chaîne Bisso ONG 7 Télévision. Donc, ingande kona bino mama Mado Madova, na pesi bino mbote mbote ebele na émission nanga ya ma cuisine presque parfaite. Donc, bisika bozwami na bandako, na misala na babiro, bisika nso bozali bambote ebele na Balantina Bisso. Donc, nazo pesa lisusu mbote ebele na Yemei. Donc, papa na biso, cordon na biso principal. Papa Jano Kachala, Bambote Ebele, Bisuko Zalina, Momina Bissona Bananyoso, Bambote Ebele. Donc, tu as eu ce Kati Tozo, qui est dans la cuisine Abisso, qui a présenté Bino Elubu, Yamkolo Yalelo. Balasima, qui a présenté Bino Pondu, Tochengu Balakati, na solo. Touroyo, tu as eu le Sabino Lissousou, Elubu Yassika. Tu as eu dans la cuisine, tu as eu le Sabino Elubu Yassika. Chaîne de YouTube ONG7, Barbie ONG7, chaîne Yassika. ONG7 TV. ONG7 TV. Ah, bonjour, ma fille, mais elle est bien, idée professionnelle. Idée professionnelle. Ok, quand on a lobby, tokota na cuisine na biso tozali. Lelo tozo sela bino makusa. Makusa mweza nini? Soso ya mboka. Soso ya mboka bacha lumba lumba na kati. Donc yango benvite na biso basenga kibiso. Nazo la kisabiso, soso yango yo presque tosi tobomaki yango. J'espère bino moko bozo mona. Donc ça soso ya mboka. Tobomi yango déjà tobongisi poso tobi toboma yango to longola ba poil na miso na bino eza musala moko makasi yango to ekola kisabiso soso otro lamba lelo yango na sina bongisi soso na biso yeyo soso ya mboka vraiment yango yo na zolamba kola lelo bon na kati ya soso na biso ya mboka na ebisi biso ke na kochia yango lumba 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 nanga yango yo. Donc, il y a un présenté, il y a un peu de soso na biso ya mboka yango lumba lumba na tie céleri kaka kasa moko naza na posa ba céleri ebele ebele te naza na posa plus que lumba lumba nde yokana et puis na kotia nyoso bo eteleke ebele na kotia kaka ndambu na kotia yango litungulu nanga moko na kotia yango ai nanga yango yo na kotia yango poivron pe moko. À part pour avoir la cochère pilipili nanga. Moi, pilipili, c'est le rappel lengi. Na kati ya nzungu, na kubwa kango kambi bale bo mi bimba kabu. Na sima nango, na kochère yango, tomate kaka ya mbuma ya boite te. Donc, trois mbuma yango yo, bozo mona. Trois mbuma yango yo kokota na kati ya soso na biso. Donc, soso nanga na kochère yango babiloko ebele bele te. À part oyo, na kochère yango ndambu, ya muscade nanga, ya poussière moutier, na kochia poivre blanc mutie pe kaka pona lingi e dominer solo ya lumba lumba na ngate toza pe na mafuta huile o to kosalela soso na biso. Donc cuisine na nga ya lelo to suki kaka na biloko o yango na osalela soso na nga ya mboka oyo be invite na nga basengaki balobi mama Madova lambela biso soso penza ba tia lumba lumba na kati ya biso baluba mingi baluba nde baliaka yango. Nabi ok sava na kokisa posa na bino po biso atoza na posa to kokisa ba posa ya ba invite na biso pe ya ba fanatique na biso. Donc ne balinga ka biso soki bino pe be invite kuna na nani na banda ku bomoni elubu moko boye bo sepeli ke na lambela bino yango boko ki ku komela nka nde bokomaka Madova lambela biso eloko tel lambela biso eloko tel to kosala yango toza na posa to la kisaka mukie mukie na bana na biso na ba mama na biso na ba papa na biso. Donc, tu as 5 minutes, le temps que tu as bon sabiloko, tu as soso na biso na moto.
Bon, quand on a dit que Soso Eza Pembeni Eza déjà, à part Soso Nabiso Tokolamba, on a souni bonga quand même na légumes ba maman ba papa. Donc il souni a pamba bo en tout cas ça la bien té. Nabiso na Soso Nabiso Tokoliango na légumes, yango bite kote ko na nga yango yo. Oyo nde na kosala ngona Soso na nga pembeni. Bon, na kati bite kote ko na nga na zotia solo. Solo oyo na zotia ngo na kati bite kote ko na nga. Na kotia de pilipili ambuma na kati ya légumes na nga. Na kotia nguba, nguba mubesu banika. Nguba na biso mbesu banika yango pe na kotia na kati ya ndunda na nga. Na kotia poivron moko. Na kotia litungulu moko. Na kotia ai yangoyo nyoso bwe kota na kati. Et puis dembu malabiso tomate ekokota na kati. Et puis nazana ndembi, umoni ndembi, na sa ndembi mingi te. Kaka bwe. Umoni oyo ekokota na ndunda. Nazana céleri, des tiges à céleri bouy, et kota na kati ndunda nanga. À part ça, donc légumes nanga na sa rosala ngo vert. Donc pour garder vert nangwana ezana besoin ya bicarbonate yangoyo. Bicarbonate yanga nangoyo, eza poussière na kufungula na kati avant na sala bokomuna. Donc eza poussière eza na kati ya ba chasser oyo na kotia na mayi, na jus légumes nanga na koti si na mayi pour garder couleur à vert. Na na posa légumes nanga za jaune te meza la vert. Donc voilà des recettes là oyo na kosala bino légumes do bilo kota nango yango donc botike nga susu 5 minutes eta ke na bongsa to matango likolo a moto. OK. Ta sauce on abisso toujours bongisango déjà ba quoi laisser longwa ki nango komi ka kokata poto tchango na nzungu na biso e banda kotoka poka ndenge papa bonheur yave na Congo central bonheur yave motema mama soso il faut que longola makolo bien. Bonheur Yves Motema, ya maman Angèle, Atakai. Alo bimado, vaba soso bakata kandeni. Yango nazo kata. Soso aeba kako kata yango te. Papa bonheur Yves, yango. Donc ba respecta ka boy. Bakata kapenza boy. Papa pe Augustin. Il est pas lobby qui m'a donné vos quatre songes venus. N'est moi n'engagé à quatre à cabi quatre la Auguste Coulin. Moi na Bundes. Papa Auguste va quatre à Candeboy. Soso ils ont appris à courir sur les canaux. Namu suni angoyo et coach. N'est moi na quatre. Soso tango zo katango fo kitango motema o katango na ba norme nango. O katango lokola ngombe tengombe ba ba. Bata bato kata kabi katela. Mais soso, ezaka na norme nango. Mwoni neti soso kotambola bo. Munoko il faut kolongola ngo. Munoko eloko pe ya mutu awa il faut kolongola. Alingi mutu, alingi mwa ba makolo na ye neti boye. Eh, ndengo wana batu musuda mutu na mutu azana shwa na ye. Musuda, eh, mutu esala ngankele. Musuda, eh, nga penda mutu ebo mangane lengi. Eh, talakaka. Ok. Papa. Si ya ventour de la verdade mutu baliaka babwaka katin akamwe papa si akamwa lobi babaliaka pe mutu ngana okokate te ba musu baliaka ba okokala bango peza ke lengi mutu eza kana lengi nango eh ka bande konde to lobaki tozo kontie ko sala soso na biso comme na suka omoni ba makolo oyo eza importe eza na ba poso. Tolongoli ba poswana to bendi to kati ba manzaka neti linzaka moko etikali awo yangoyo to kataka manzaka bo
Pas à la propre donc. Manzaka onyo se faut que l'on goulango. Soso o et l'embissarabato bileka pour la moussala nango. Déjà, vous êtes prête. Vous êtes un peu chopo. Vous êtes un peu chopo. Nango. Si vous êtes un peu chopo, vous êtes un peu chopo. Vous êtes un peu chopo. Vous êtes un peu chopo. Vous Donc il faut qu'on linga pinza. Donc batum susu ba se pa kolia kala makolo o. Donc neti na ekolo ya baluba soki ochebo ete ba bengyo mwasi muyibi. Pona nini? Donc mwasi muyibi ezate ko yibi soso mobimba. Mais soki o servir na mesa neti soso mobimba. O ezangi. Uswati ata eloko nini o. To kingo ezangi. A part kingo to mutu. Ou bien eloko ya zielo jezielo. Il y a des sable. Ce qui est zangi, tant que yo lambeli, c'est ce qui est na yo, ne qui yoke, ce qui est ce si muhibi. Ah, kande na yo qui est ce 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 qui avant de na ce que je veux dire. Je veux dire que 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 je veux dire bon, si on a eu un peu de temps, on a eu un peu de temps. On a eu un peu de temps. Oh, poivre blanc. Mouké kaka. Sierra mouké. Oh, yo. Eza mouskade. Mouké kaka. On a eu un peu de temps. On a eu un peu Je suis un peu plus de temps. Comme une étape de tout Kolongola, Ndunda Nabiso, Nakatia Banzete, to Sokoliango Kitoko, Chico Tozo Katango. Loko les a légumes verts. Légumes verts et anekate linango. Bakatango Mike Mike Penzate. Kompe na kozo kana maboko na kamoli par de awa esili. Mais lelo, nanazo katango boy. Mineni, Mikete. Komonde nazo kat, mineni. Dengue papa aimé Kunga, Switzerland. A tout na kinga lobi, légumes on a suko ndunda no katango to kochango mibimba. Papa aimé Kunga, Switzerland yango, les grands producteurs. Ozomande na zokata. Ikotika kabu. Quand tu es là, si tu es là, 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 tu es Rodel Chambala na Katia. Rodel Chambala, Nakata Maroc, Boyende, à tout à cas. Donc, il y a un sauce, on a vu ce zotoka, on a préparé, et puis, on a
soso na biso to kocha lumba lumba chamingi te mukie do biloko nyonso il faut à mesure ba mama ba papa ba jeune fille ba jeune garçon donc tant bozota là donc là mbeza nango likama gravité ezaka juste ka ko respecter kaka ndenge basale la ke loko monike eloko bi manango bien ndena na chebi kabona nanga na ocha boye après na balusi bozota la ndenge tozo ke étape par étape nde to ko passant on a passoir. Ouais, bon morning ndunda ndé to checker on a moto to la balusi on a kati ya maya moto. Chiko to kitisi yango. To changu na paswa. Paswa na biso yango to pasango chiko. To bimisango na mayi oyo to chaki ya bicarbonate. Poko passer yango bia bicarbonate nyoso esila. Donc, tout ça passe en maille et belé. Attaque anti-mobile, c'est ça pour un égoût bicarbonate au canal sous-souté. Pour nous, nous étions à la pépelle et garder vert nango et étions à la harmonie vert. Et puis, tant que c'est côté et que ça élengi, élengi, ma casse. Donc, tout ça continue à passer nous dans la bise. C'est bon. Quand est le bac? Na uti ko passer ndunda nanga siko nazo tia mafuta oil na kati ya nzungu mafuta mukie kaka ya legume na biso donc tozawa bomoni etape na baki ke sunani legume na biso kota solo solo na biso siko yango tozo tia El Chanto Chantal bienvenue otuna kile kino bimadova Er Nino osa la solo solo na biso yango yo tozo tia awa wana pena mwana mama nanga penza grande sœur ma grande sœur propre na kati ya Paris Chantal bienvenue yango yo o sikoyo to profite ko chamba bona matungulu yango awa eza ndembi na biso yango pe na osala ndembi te oyo siko eza ai ai na tuta ki na libo kananga yango na chef Grada Belami mwana kati ya Liège papa Grada Belami yango elubu yango madova elubu olamba mkoloni nga linga mingi alobi na nga ki alinga mingi legume vert bacha solo yango yango na zolamba eh papa Grada wa simbi masolo na kati ya asimbi masolo taba yango sikoso nani legume na ngana cha na kati parce que legume na biso presque ezalaki prête ezalaki déjà prête nde na kalingi déjà solo nanga elembi penda nanu malamu te tozele lemba makasi te donc ndenge déjà sali boyo ekoki nazocha sikoyo ndunda na biso na kati yango ndunda na biso yango tozo tiango na kati touti ko passe ndunda na biso kitoko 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 sikoyo to tiango na kati ya solo na biso to tiango boye na likolo evanda bon a part ça etape nguba yango ekoki nguba ya mubesu banika yango mingi te to cheka amke c'est tout yango. Donc na kati ya ndunda na biso to che solo na che tomati te ya bomoni bien que na che tomati ya mbuma te na sale nanga ai nanga ndembi nanga litungulu nanga après na ye kozwa nani solo nanga na che na kati na kalingi mwa muke nde sikoyo nazwi ndunda na che na kati nazwi nguba ya mubesu banika na che pe na kati donc tozo tika ngo boye 30 minutes bongo tozonga. Quand tu as total après 30 minutes, tu as total total à soki et l'embi ton dengeni. Jusque là, tu as un maïté. Quand tu as un maïté, tu as un maïté. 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 Mais soso et l'embi. Donc, tu es obligé de te faire un maïté. Tu as un maïté et continuer à te faire. Pour te faire un maïté, tu as un maïté.
Donc moni moi mes dire ma inatué. Donc etoka lisusu etoka po elemba. Ndeto lo bakaka soko zolamba biloko kitisa motema. Donc eloko musuni elemba tangu tokolengo na mnoko ezaka kolemba ndako yoka na elengi ya musuni. Kaka soko ezama kasi boyi wana en tout cas ufute na yo echoué hein. Kande na lobike to tika kindo na biso 30 minutes. Em to cheki nguba. Siko to zongi kotala nzungu na biso. Awa namoni ndunda na biso ekoki. Donc kangami nango bien solo na biso elembi. Ndunda na biso elembi. Donc nguba pe sangani kitoko kitoko makasi. Donc to meka mungwa. Mungwa na biso ekoki. Donc et comme il coquette ça nzungu donc ndenge za wana mwana mama na donc mwana nangaza kuna na Belgique yaniki yani donc oh, mama leki mama do ndenge balamba legim vert yangoyo donc eza facile eza facile ndenge mona Jonathan na Bundes kuna mwana nga donc yango Jonathan kaembe donc moi di kaembe donc famille mobimbeza kuna donc legim yangoyo donc eza nango facile eza nango likambo e compliqué yote. Donc, tu comme une étape, tu quittes sango, na moto. Bandeko, tu es sur côté là, sur son abisso. Pour te baguer ça, kango mai, pour elimba. Na moni mai ango, et kau qui vraiment quitte, na moni pe sur son abisso elimbi, tu so quittes sango, pour to kalinga yango. Toche di kalungu na biso na moto. Toche mafuta. Potoka linga soso na biso. Neka tolobaki tozaki na etape ya nini? Tozaki na etape ya kotokisa soso, totoksi soso na biso, tozwi yango. Tochango totoksa ina mai ya na ezanga mai nango ebota ndengo batoksa ezala ngombe za langulu donc oyo bloko ezana frais ya mai batoksa ngo nanu 5 ocha mai na sisi kotoksa soso nanga na monike musuni na meki ebelite de na zwa kinda mai na che na tike la musutan to uti kotala ebeli to kitisi de na che mafuta nanga echauffer comme ça na manda okalinga soso na biso. Soso otro biza soso ya kotambola. Soso ya mboka za soso yo ya wilikite. Tosombi pona ni soso mboka ba invite na biso ba lukaki balia soso oyo ya lumba lumba. Wilikiso ko che lumba lumba ekozana ngobye mekoza pena malamu te. Mingi soso ya kotambola nde simba kana lumba lumba. C'est ça. Donc na ochango lumba lumba nanga. Donc na minute tikelinga 5 minutes. Mafuta chauffe poto songa kukalinga soso na biso. Etape ya kukalinga mafuta na biso tochaki na moto echauffe. Tozo kalinga ngo. Mwa mukie kaka, juste eko makaa rouge. Jésus. Donc mwa eto la mango boeza ke marge eza ya lumba lumba bakalinga kaka. Bakalinga kaka. Kamika ende mobimba. Kaembe na lumba shiku na wana famina nga shiko kaembe azo kesa ba shiko na lushiku na mambo balanda kabiso donc umoni ndaye nazo sala ka video bo fo bo partager ka bozo like bozo aimer bozo commenter hein moi ba matoko place wana ifala ki pa olamba bo ozong selango boy ba conseil na biso pe sala ka biso bien ozo mon donc bo tika ka biso boy te bo e maka bo partager ka pe ndene na ifisa ki bino ke oza ONG esunga ka ba ofelin donc toza wa tam tozo sala ba biso boy tozo bo ka na YouTube na chaîne na biso ONG CTV parce que tango ba nani bozo like wana bozo tsha ba j'aime bozo partager ba vi na bino zo mata tango mwambongo kota kuna na YouTube eza poto sunga bano ba ofele wana bazo eloko kolia bazo eloko kolata
et puis bah soin na bango surtout soin na bango ma maladie bana bazo bela bela mingi tande toza na elanga bonke na hôpital bo tala ba facture donc il sungi na bino ko sala biso bien li sungi na bino ko zala wapi kaka ko aimer ko tala ko partager vraiment nzambe kozanga opambola bino te bande ko bo soutenir biso de toza la unito za la bomoko moni na on profiter pe sa famille ka embe mobimba. Donc, il y a Wivine, il y a Soise, il y a Yolande, Badouchka, donc Bagaela, donc Toza et Belebakati. Donc, Toza continue. Coca Linga Soso. Coca Linga Soso, on a dit ça. Lenge. Soso donc oyo to musaka mumingi te kaka ekomi mwa rouge muke kolongola tozo mo donc eza juste kaka muke kaka boye kolongola donc toza na tina e kauka kauka te eza kaka juste kaka mwa couleur muke kaka tolongoli to chika muke kubongo donc to kauka kanyama te to to kauti eza na kagu kaka boye kotina ngobu. Et continue à nous dire, yo, tu n'as qu'un lobby madova. Est-ce que nous continuons à l'umba l'umba? Est-ce intéressant kaka? Il faut kaka to kalinga. Oui, il faut kalinga. Il faut kalinga. Oh, yo, ils allent rappeler au kalinga. T'es à ta soso to sala kaya musaka. Prochainement, on roule la vino yango. Donc, soso o to chaka musaka nge, ils allent intéresser à au kalinga. Ils allent au toki yango boye. Soko elembi nango otango na musaka me oyo ata to kotango lumba lumba tozo obligé to kalinga yango Diana Diane balobi Diane mwana Lucy donc réponse na oyo ki yango bande ko kande to kalingi soso na biso ebeli yango tozo musi yango na nzungu to komi na etape ko kalinga soko tomati na biso tomati oyo to tutaki tomati na liboka na biso toche yango matungulu yango tokati tokati après to tuti ezali poivron na poivron wana donc toche na ndembi yango tokomi kokani nango siko donc il est toujours kalingango boy faut kalingango malembe malembe donc aux anneaux pressés t'es kalinga malembe malembe ti et longo solonyo soit mubesu donc tomate bas anneaux pressés t'es bas musu somon en kaka boy moni asopi boy direct à zui achi na biloko non tomate est en droit ya kotoka et kalinga mi kitoko sola mubesu nyo soit sili donc koti que l'anwa ta 40 minutes ta 30 minutes ce qui n'a moto makasi 30 minutes au ticket la ngopenze kalinga mi solonyo so mubesu elongwe nde tokoki ko kitisa toche na soso na biso do toza pressé te totika ngo na moto vraiment elongwa solonyo so ya mubesu solonyo donc tomate na biso eza a ona che tomate ya mbuma kaka na saleli tomate ya boîte te na saleli kaka tomate ya nini ya mbuma. Donc, je suis en train de tomate en boîte na kati ya soso na ngaya ko tambola. Pona moni awa donc honorable honorable tuna kingai honorable ne pie na bela oji pie na bela na kati ya lushi atuninga madova loko leza lumba lumba est-ce que roki ko chango pe tomate ya boîte oui pourquoi pas ba musuba roki ko cha tomate ya boîte ko chepe ya mbuma mena ngai honorable nanga na osela ka ya mbuma na osela ya boîte te nde sikoyo tokomi na étape tande lobaki totiki tomate ya biso pendant 40 minutes tozongi awa tomoni mpenza solo nyonso mubesu esili siko tozosopango na kati ya nzungu na biso ya nini ya soso soso na biso yango oyo tozosopa tomate na biso na kati
Je suis un peu plus de temps. Bébé c'est Moussousou, Azana Louchi. Bébé c'est Moussousou. Yaya ya Misam. Donc, ma y mingite. Loko la sauce aussi est belle qui n'ango to kalingi. Et puis, to tche sauce nabiso. Po lumba lumba nabiso o to tche. Po ebela, yango esengi to tche ma y mouke wana to tche. Donc, to zana posa penda. Sauce nabiso ezana ma y mingi mingite. Voilà, donc yango to tike lango boye 20 minutes nde to ekota la suite nango. Fini. Bonjour ma chérie. Ah, kande na lobaki wana to tche lumba lumba 30 minutes to zonga nde to zongiao. Donc na zota la a soupe nanga presque koki. Donc tomate na biso to cheke a sauce na biso esi sangani na moni oke na meka mungwa mungwa pe na moni kitoko makasi balobi ke kitoko na misu kitoko na munoko do bino mo boso moni tape le tape neto zoleka donc komi na ngona suka aniki akala uti komelanga lobi madova ndenge ni sosa lumba lumba wana nepse na lobi sosa lumba lumba e kompreske na suka donc na minute yo etape penda esili toto bandaki ne bandele mission biso tozo suki sana kolamba donc aniki akala famille ki akala nyoso mbote ebele Arlette bambote ebele famille ki akala mami ki akala bambote donc na pesi banadine na pesi batu nyoso ki akala bisou ndaku boko kapenda ke boko réussir eza ngo gravité eza na opacité donc malé malé beka soko landi étape neto bandaki na ndeto komi na suka rien à dire yango ekiti kande na lobaki émission na biso ma cuisine parfaite ya Mado Madova. Donc nde to mandaki makusa na biso ne bandeli ndunda na biso to che solo na kati et puis soso na biso na lumba lumba na kati to komi na suka donc na expliquer en détail donc balobi wana penda soki o comprendre ngote ah na ebite donc elubu na bino yango bo s'abonner bo s'abonner bo partager ba vidéo donc musala to zo sala mingi mingi na ONG na biso eza pona ko soutenir bana oyu ba bwaka na nzela donc ba malformation ba msuba toza ba vegle toza na bato o balobaka te bazawana toza na ba bana msuba za mitu de traqué donc toza na ba papa na ba mikolo na bana mikie centre na biso etondi tala ba handicapé ebele na ba normal pe bazakuna donc yango wana tozo senga soutien na bino soutien na bino kozala nini soutien na bino kozala soki bozo bozo bwaka moi ba lien pa baninga na bino tango bazo tala ba vie na bino zo mata e kozala biso bien pe tango bozo s'abonner tango pe bozo partager ba vidéo na biso pe e kozala bien makasi pona ni YouTube tango ba kufuta mbongo wana e koluke sunga bana wana ba ofene po balia ba mela mai tozo tango sa ba musuba classe surtout soin na bango médicaux zo lia biso mwa ete donc soutien na bino e kozala kaka ba vie na bino na ba partage na ko aimer er moko pe bozo commenter balobi muto akoka na mukilo azate donc tango bozaka moni ne na sali cuisine nga msu yo ebi na façon msusu ko kipe ko lobake madova modèle olambeli soso wana to modèle olambeli gimana prochainement lambango boy donc remarque na bino e kozala nga bien makasi donc na ozonga souva merci mingi et pa ya dadi jano kashala na momi bisika bazali bambote lisusu ebele nazo tika lisusu ewo ya lobi owa soutena kabiso pe lisusu papa rifin papa rifin nazo tika lisusu na voko non zambe
Riffin et Colomba, Ndengazo, pour soutenir biso na émission na biso ezo sala biso bien makasi. Azo partager, azo liker, ermo azo soutenir même émission oye ma cousine presque parfaite. Tenzamba lola apambolo bisiko vandi papa Riffin et Colomba. Donc nzamba zong solo ebele bisiko bimisaka pona ko soutenir émission oyo. Donc na pesipe batunyo so bozo landa biso donc ba amore nanga ba ya ba mama ya ba papa ya ba namike. Kande tolobaki tobandaki kolamba kolamba abisese comme na suka biloko sikoyo eza na table tozo prier comme ça ben te na so balia to kan misto bondi Seigneur na kunsi otondio parce que zali mon konza va continuer papa na tike lobo na lobo kona yo nsamba bisika mbongo elongwaki nzambe zongsa ebele papa batela pe ba o bazo kolia de tozo banda kolia ti ko suka na biso nzambe za ali boso pesima biso kinya na yesu za ali kolona ngo na bele makina de se purifier du loko sanctifié ngo na komba te tate a mon appel mon sang merci seigneur jesus christ amen merci seigneur jesus christ alors mama di mama la mumba jo la jo le sabou bon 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 Merci na cuisine maman Mado. Ah maman na changer le ça va. Ntambo za lokum. Aka sanzolo. Ntube akacha. Pinje utukaji tufyo ko mo ile byanza. Shima. O ile byanza. Somaina bumbana beno baka yakabaka dena biaka shali bachi baka nkalemba. Maman Mado va naibi ke lelo iko za la somo ya de ga materiel no. Chaîne YouTube ONG7, Barbie ONG7, chaîne Yassika. ONG7 TV. ONG7 TV. Ah, bon, je m'affirme, il y a bien. Idée professionnelle. Chaîne de nouveau. Pas comme des autres, quoi. Barbie, ah, on déplace ma cambouzali.